Vital Kamerhe. Justice et Kangi et Etienne Makala pour l'enquête Koba. Peut-être Mbaradi Bosso, comme on a Makamode Nambo. Dengue Tatanaya Zay Koloba Mingi pour la justice et Foza. Ce qui est justice, c'est Zalité Mboge de l'Ibosité. Justice Yangoana, les alliés étaient. Baye Banso Baïba. Mbongo ya ba Congolais. Ba Tongi, ba Saliba commerce, ba Saliba restaurant, ba Saliba. Ok, quand on a un étranger. Justice, c'est la justice, la Tatango Banso. Bandeko balandi ya émission Point de Vie mbote paiwapi bozwami, même si mokondiamboka asengaki na balongomba ya Kinshasa balingomba ya Kinshasa bavanda 4 semaines, mais yango te sali que biso to vanda parole de Dieu ko continuer toujours kozala proclamer pe côté ya poète bato bakolandaka biso bazana posa bayoka liloba tozali nambano makoki ya koyamba invité principal ya émission Point de Vie bobo mesano ndenge boyebi to tournaka chaque samedi et émission écoute en ligne extrait à partir il y a pasteur Pierre Kasambakano azali ambassadeur de la paix comme invité principal to tiaka ngopé na grande chaîne Tingi télévision ba question surtout botuna ki tozali na la téléphone mon sali nzambe lelo a ko répondre biso via ba préoccupation na bino sur le plan spirituel actualité tirali dominé kaka na coronavirus et pas yoa pito commis plus dans 200 cas déjà dans la République démocratique du Congo et puis arrestation il y a du chef de l'État Vital Kamerhe tokoloba pe likambo Italie état de droit corruption est-ce que l'Obama rappelle la Bible tokoloba yango tokotanga yango tokotuna mituna pa ambassadeur de la paix wana ko répondre biso étant qu'ambassadeur de la paix et puis à ko répondre biso na ba différentes questions botuna qui l'émission de qui est-ce que la Bible est un livre comment dirais-je est-ce que la Bible est un livre de l'histoire vrai ou faux l'homme de Dieu il va essayer de nous répondre à sa manière est-ce que aujourd'hui Satan peut à ça l'église na ye nzambe atindaki moto na mokili na sia ça la paix l'église l'homme de Dieu a qu'à répondre monsieur c'est bandit numéro na biso tirali polele plus 243 89 00 60 149 l'homme de Dieu shalom plaisir à makasi ya koyamba yo lisusu na émission alelo bayimboka ba tindi biso par rapport à ba question ozo et préoccupé bango sur le plan spirituel est-ce que la Bible sauve? Ah oui, la Bible c'est la parole du Seigneur et c'est la parole du Seigneur qui sauve. Voilà. Très bien. On a reçu beaucoup de coups d'appel par rapport à Bandeko ya Ngomba Mosusu topé à la religion Mosusu. Bako benga la Bible livre pornographique, topé livre de l'histoire. Yo ko bana bangoni. Bon, on est allé kofinga nzambe. Bible koki kozala te livre ya makambo ya saleté pornographique. Bible koki kozala mokanda ya ndenge wana te. Bible ezali mokanda esantu. Bible ekoki kozala considéré lokola livre ya histoire. Oui, parce que Bible ezali ko reprendre la véracité concernant l'histoire de la création. Aussi qui est l'auteur de la création. Ndengenini création et Salamaka wana ezali vérité mais ezali kaka livre ya histoire te ezali pe livre prophétique ezali pe livre ezali ko renseigner biso état esika ezali lelo yo ezali pe livre ezali ko prophétiser le futur jusqu'à la fin du monde. La Bible ezali ko prophétiser clairement après la fin du monde ndenge nini mokili ekozala dirigé na nkolo ye moko na bandimi na ye na bandeko na ye ya bana Israël ti na ndenge to confondre lisusu na éternité. Bible ezali mokanda ya ndenge wana ezali livre ya masano te ezali livre pe ezalaki mpona Satan te ezalaki mpona
bana na nzambe parce que livre et bible ndezali mokanda ezali ko batela bango ezali mokanda ya test pona bango ezali mokanda ezobimisela bango ba message manso oyo euti na nkolo na ndenge ya kondima bible ezolakisa mpe ndenge ya kondima te kaka mokanda moko toza na yango ezali biblia, c'est-à-dire lisanga ya mikanda. Bible linkoloba lisanga ya mikanda, c'est un ensemble de livres. Voilà. Merci. Poser la question à l'homme de Dieu, frère Casse, pourquoi le mal et la méchanceté est devenu la culture de l'homme? Est-ce que Satan a salapé l'église? Des questions. Le mal est commis monnaie courante, c'est-à-dire Mabé banda na Genèse. Mabé kotaka parmi l'humanité, nanzela ya ndimbola ya mabé ya liloba na Nzambe, nanzela pe ya lokuta oyo serpent ancien nyoka ya kalakala atalisaki na mama na biso Eve na banda tango wana mabé ekoti na mokili nkolo ayaki nanzela ya bosangani na nzoto te po asilisa mabe wana na bokonzi na ye mabe ekozala te ekozala bokonzi ya kimia. Donc banda ntango wana lokola mwana ya nyoka Kain azalaki lokola moto azalaka na mabe méchanceté koboma kozipa kokende kokache. Donc eza kokobati lelo baebanso basalaka ndenge bazali na inspiration ya Kain euti na nzela ya mabe nzela ya nyoka ya kalakala babomi ouais serpent ancien. Mais ye pe nani azali kosala yango na kati na ye ezalaki le diable moto ange oyo ya libunga mange oyo se rebelle utalola. Satan asala église na ye ba église na ye ebele na ndenge asalaki mpe na ntango ya Kain mpe azalaka na église na ye azali kopesa mpe mabonza na ye nkolo azali kotala yango te lokola mpe asalaka baéglise na ye na ntango ya prophète Moshe na Égypte pona kobatela pona kozindisa nani Pharaon na motema ekenzi. Alors asali yango pe na tango ya lingomba ndenge tokolakisa yango na mikolo mikoya na liloba ya lisakoli asali ba église na ye église catholique nde église na ye ya yambo église ya ba missioni nde oyo elandi ba méthodiste batia misato ba pentecôtiste nde bazali kosala lingomba na ye ya suka parce que babomi ya ecclesia ya solo bazali ba nyama mine ndenge pe Yoel atalisi yango ndenge pe toza na 4 so mine zali kotalisa bobimi pe bokobi pe suka ya motelemeli ya Christ. Donc toza na ba catholique nde lingomba na ye ba missioni ba méthodiste na ba pentecôtiste ezali mangomba na ye ba pentecôtiste nde babimisi ba groupe de prière ebele ba faux prophète banso bazali kuna ba faux apôtre banso bazali kuna ba faux pasteur banso bazali kuna soki tokomi sikoyo na bazali ba pentecôtiste te mais bauti na ba pentecôtiste na ntango ya mosakoli Branham milimo wana eyaki nzinga na ye mais bazali kondima te matei ya tei oyo nkolo apesi ye mpona kozongisa lingomba ndenge ezalaka yambo. Donc bazali kondima bakake sambo Apocalypse 10, 3 et 4 matei wana ezali matei ya lokuta parce que moyen ya kovérifie yango ezali te ekomama pete na buku oyo ya kondima Bible bakomamaki te oyo kani akokosa ke ekomami yaza mokosi parce que okoki kotanga noir sur blanc verset 3-4
Apocalypse 10 na maye bakake sambo elobaka balobaki na Yohane mokomi kokoma yango te. Donc kokosa elingi koloba mote ya kolobake ekomama mais akolakisa yango te. Donc ezali lokuta ya Satan. Donc ndenge Satan akosaka yambo ndenge pe azokosa sikoyo eza ndenge moko na 7e so ekangelo ya sambo soki botangi yango Apocalypse 8 premier verset tango efungwamaki na mwana na mpate na lola ezalaki kimia ya à peu près 30 minutes, une demi-heure. Donc ezali nde silence kimia oyo kane ya kolobake ezali kimia te ezali maye boye mokosi yewana parce que nkolo alakisi na mosakoli Branham moko oyo apesaki mabombami wana ya bikangelo sambo alobi mutu moko te na mokili awa akoki koyeba sekret ya monene ezali na 7e so ndenge moko pe mutu moko te na mokili awa ezala na lola ezala nkolo ye moko akoyeba libombami ya bakake sambo parce que ezali mabombami sambo makomama te donc ezali complètement caché. Donc oya kokosa azali oyo akoloba le contraire yepe mosakoli tango atalisi 7e so alobi bomoni ezali nde kimia eloko ya kofongola ezate eloko ya kotalisa ezate ezali secret nkolo ye moko abombi pona ye moko. Alors alobi baye banso bazali koloba ete bayebi secret ya 7e so bazali na libunga bazali komikosa. Personne jusqu'à présent ne connaît les secrets de bayebi yango te kaka tata Elohim ye moko mwana kutu alobi nayebi yango te mwana nde alobi na Matthieu 24:36 mwana ngai moko nayebi yango te ange moko te ayebi mutu moko te ayebi. Alors bazali bakosi bademo bayeba koloba le contraire. Donc na mutu na otuni mutu moko te akoyeba yango ti tango ngonga wana ekokoma nkolo ye moko akopesa le mot d'ordre bakake sambo uta na lola bakoloba cette voix prophétie yango wana c'est-à-dire lisakoli yango wana Apocalypse 10 mingongo sambo mikoloba na tango wana sima ya enlèvement ya église sima pe ya ministère ya basakoli babale ba hébreu bakosakola makambo na bango na Yerushalayim pendant 3 ans et demi. Nde na tango wana nkolo akokita na se lokolo na mabele lokolo na mai akonganga sima na ye konganga lokola nkosi ya Yuda nde bakake sambo bakoloba makambo bakoloba eyebani te biso esengamelaki na biso na chapitre ya yambo verset ya misato azali na esengo oyo akotanga motangi bazali bato ya esengo bayeba kozala na lisanga po bayoka makambo prédicateur azali kotanga euti na buku oyo pe baye bazali kobatela na mitema na bango kaka maye makomama. Donc bato ya mawa bayeba koyoka prédicateur azali kokosa ke ayebi yango akotanga yango pete maimanso ya kote makozala kaka lokuta donc mawana bango. Alors toke na dernier chapitre 22 tukumi bale na mibale bandana na molimo santi bazala na elobeli moko verset 18 na 19 oyo kani sima na ye koyoka maye makomama batangi yango na
motangi soki abakisi kolo ye moko akobeta ye na etumbu eleki coronavirus oyo kani akolongola nsima na ye koyoka alongoli moke kolo ye moko alongoli mpe par na ye c'est-à-dire bozali na ye na nzete ya bomoi akozala na bomoi te ya seko mpe akoki kokota na lola te kokende na molulu oyo ekosalema na lola mpona conclusion ya bamateyi manso kristo akobala na ntango wana na lola bafiance na ye bayike ye moko akokita azwi bango enlèvement yango wana nde makambo wana la fin du monde ye na bajugement mosusu voilà oyo nakoki koloba donc baebanso bazali kote ya bakankesambo ezali nde baeglise ya lokuta ya satan bana na ye bazosala fidélité na ye bazokosa baninga bazokamba bango bake baza na libunga bakokende kaka na enfer parce que bazali na bénédiction te bénédiction ezali na motangi mpe na bayeya aza kotangela mpe soki babateli kaka maye makomama awa kuna nde ezali na bénédiction baye bazali kotia tembe na nkolo babimi na domaine na camp na ndako ya nzambe ndako na ye yango liloba babimi wana bazali bana ya satan. Très bien, je pense que nous sommes en train d'écouter et d'attendre la voix de l'Éternel via l'homme de Dieu. Posez la question à l'homme de Dieu, frère Cass, est-ce que l'église Nzambatinagi Moutassa l'église Namokili? Première question, est-ce que Dieu a tracé le chemin des églises? Qui sont les oins de Dieu aujourd'hui? Nzambatindaki mwana na ye moko akomaki mutu Yeshua Hamashiach azali mutu oyo tata atindaki mpo asala eklezia c'est-à-dire abikisa bato na ye asangisa bango bakoma ndako ya Nzambe na esprit wana nde eglize ya nkolo Yeshua nde oyo atindamaka mpo abikisa mpe nsima ya kobikisa atia eglize asangisa baebanso babikaki na kati ya kehila na assemblée na ye. Alors nzela oyo ezalaki tracé mpo na église yango ezali na liloba ya lisakoli na Apocalypse chapitre ya liboso ya mibale mpe ya misato mais liloba ya moboko ezali na Matthieu 16 verset 15 tina 18, verset 16 tina 18. Na réponse Thomas Petelo apesaka ya Yeshua azali nani? Alobaki yo ozali mwana ya nkolo Elohim, yo ozali mosantu, yo ozali mobikisi. Nkolo alobi na ye likambo wana mutu nde alakisi yo te. Tata na ngai aza na lola nde arevele yo yango. Donc likolo ya emoniseli wana révélation wana ya oyo ngai nazali na kotonga lingomba na ngai ekozala na contestation na bato ebele mais bato wana nkolo Yeshua abengi bango les portes bikuke ya la morgue, salle de mort, donc le séjour de mort ekolonga église na ngai te yango wana na badeba nyonso tosalaka moye balonga biso eza te nkolo nde alobaki yango tozali na emonise oyo kani ayaka po adebatre na biso ye nde azali korepresente na part na ye ekuke ya bawa sale na bango esika batiaka bango donc baeglise mingi ezalaka nde la morgue ezalaka nde la morgue sale esika batiaka bato basi bakufa yango wana bayokaka te bakoki kososola te bakoki kolamuka te bakoki kosala révolution te babima mpona iloba na Nzambe basi bakufa donc le séjour des morts donc
ezali banani, ezali ba catholique, ba protestant, ba méthodiste, ba pentecôtiste. C'est le séjour de mort. Bango banso bagisa bato oyo bateyaka bakake sambo bakosaka mpe ke basi banetolama alors que toza na bango ezali nini le séjour de mort esika bawa bazali solola na ye okomonaka akufa na ye aza koyoka te azali tout près te aza moto aza déjà na liwa akufa okokoloba na moto akufi soki okokee na salle de mort akoloba na yo te parce que conscience na ye esi elimwa matoi mazali me akoyoka te miso mazali me ezomona te makolo mazali akokotelema te kotambola te volonté eza déjà esi ezikamaki. Donc c'est ça la mort. Mingi baza kotambola me bakufa bakoki koréagir te positivement vite avec empressement pour na iloba nzambe pour na nini bakufa. Alors sikoyo soki toke na Apocalypse, Révélation, chapitre ya liboso ya mibale ya misato tozomona tableau de cela prophétique et talisamaki. Na chapitre ya liboso tozomona moko na kati ya lingomba azotambola mwana na mutu, le fils de l'homme. Tozomona aza na mizoto sambo na loboko na ye ya babali. Tozomona sikoyo azopesa azotambola na kati ya bitelemelo ya mwinda sambo. 7 chandeliers ou porte-lampe, 7. Zali 8 te, zali 9 te, koko zala 12 pt. Et koko zala 8 te. Donc, bitelemelo sambo nde zali ecclesia na ye, oyo ya ye moko Yeshua. Na kati na yango nde ye azali koloba, azali nani, azali liloba, azali nani, azali Biblia. Na loboko na ye mizoto sambo a révélé, à découvrir, à dévoiler dans verset 19-20. Alors mizoto sambo ezali nde ba messager na ngai bazali na loboko na ngai, bazali sambo. Sikoyo déploiement ndenge atindaka bango tout au long des âges pour bakosta binote ezali nde chapitre 2 na chapitre 3 oyo monzoto ya liboso nde moto akomaka une grande partie ya Biblia dans la Nouvelle Alliance. Thomas Paul ye nde akomaki. Pierre peut reconnaître mayele nkolo apesaka na apôtre Paul mpona nini azalaka messager abandi kokoma ba Romain, akomeli ba Corinthien, akomeli ba Éphésiens, akomeli ba Philippiens, akomeli ba Colossiens, akomeli ba pasteur na ye, akomeli Timothée, akomeli Tite, akomeli Philémon, akomeli pe bandeko na ye ba Hébreu. Après Pierre pe akomi yaye mikanda soki mibale soki misato Yohana na komi pe yaye mikanda mine 1 Jean, 2 Jean, 3 Jean na Apocalypse mine esili mutu musu akoko bakisa te ezala babranam mutu musu akoko bakisa te il faut kozongela kaka na maye makomamaka liboso. Donc mon même isango ya liboso na Apocalypse 2 banda na premier verset de Thomas Paul. Ya mibale na kanisi na verset 8 wana nde Irénée na France. Ya misato Martin na kanisi azalaki pe na France. Colomba na kanisi azalaki na Irlande nde 4e. 5e na Europe na Allemagne wana nde Martin Luther. 6e azalaka anglais John Wesley wanande na Apocalypse déjà 3 na ba verset kuna na likolo na kanisi 7e verset ya sukande mosakoli Branham ndenge tolobaka message na te akeuti nde na ye na longolité na bakisité fidélité kaka na message oye ayenango kota na nkolo Yeshua Hamashiach. Apocalypse 3, bandant na verset 14 tina verset 22. Message na ye pour n'attendre on a biso yango kaka nde ezali ko préparer le retour du Seigneur Père enlèvement.
colonna no azongate enlèvement penane et salamité yangwana bozali komona biso awa mosala ezali kokoba donc mosala ezali kokoba tosi tozwi mbula ya liboso ya malakisi kouta na mosakoli Branham kolonda apesaki yango malakisi wana mazongisi biso na ndako awa na Biblia tozali na kati ya bozeli ya mbula ya mibale ya nguya ya puissance du Saint-Esprit pour makambo manso bato bazoluka na mitema bamona yango bakomona miracle ya solo bakomona pe ba guérison instantanée oyo ekuta na puissance ya nkolo Yeshua na zele ya dynamique oyo ekoya wana nde ekozala elembo ya suka pona boye na nkolo Yeshua Hamashia la pluie de la diocèse. Merci. Non, mais ce n'est pas mauvais lorsqu'une personne est malade qu'elle a utilisé huile d'olive. Bon, je n'ai pas vraiment la connaissance de l'huile. Nazali vraiment na connaissance il y a ma faute à copacolate, mais du bon délit ça va. Ce qui motoison guinde na exode a conquis comment on a peut-être ndengenini nkolo apesaki ndingisa pona kosala pona constituer mafuta oyo ya kopakola pona ba maladie. Donc ce qui moto apakoli huile d'olive azana kondima ke kosalisa ye et kosalisa parce que mafuta ezali pe na ba propriété ya kobikisa mutu ezala na pota ezala na koskosu ezala na totiana miso. Oui, on peut parce que la guérison les autres peine nzela ya ba plante on kolonde atiaka pe pouvoir wana na nzela ba couvrir yango tozala kana ba médecin oyo bazali kotalela nini banzete bazwaki pe nini pouvoir kota na Nzambe ya reconnaître lobiko ekota wapi lobiko na nzoto pona mutu pasi pona rhume pona ngamoko pe na zwaka yango nazalaka na monganga na ngai pona oyo etali nzete azali na un phytothérapeute. Oui, azana boyebi mingi docteur Nyembo tango nazalaka munene vraiment yende apesaki ngai bakisi ya plante na meli ezongisi ngai nzoto malamu déjà na ebisaki basi na ngai lobi ke lelo bien lobi sengeli nazwa lisusu capsule mpona kopurifie nzoto na ngai ezala kola moins vide mpona bandele lisusu kolia komela mai ainsi de suite. Merci. Pour retourner aussi pour la question, en tant qu'ambassadeur de la paix, au Kangama Bible Mouké, le directeur et chef de l'État à la prison, mon ambo capital Caméré. D'abord, tes impressions en tant qu'ambassadeur de la paix. Mais en tant qu'ambassadeur pour la paix à travers le monde, je suis d'accord parce que c'est une justice, sembo, bosembo, c'est la nanda, c'est la paix dans l'église. ezala na mokili mpona nini mboka na biso ekei liboso te ezali po justice ezalaki te banda ntango ya mobutu wana kutu ngai oyo ngai asi nalalaki na kasho awa na Gombe mpona benganaka mwasi na ngai azalaka indiscipliné ntango akei akometre adultère alingi azonga awa ndeko na ye akangi makambo na telefone na lobi na ye esili mpo na yo kende bandeko na ye bazwi ye bake kofunda ngai na parke awa ye nde akometre adultère vis-à-vis na ngai mais kuna na parke bapesaki ye nde bapesi ye mutu mabe bapesi ye raison bazwi ngai nkolo ya mwasi bakangi ngai basengi ngai $15,000 église na mokili momi basangisaki $15,000 bakeki kopesa ezalaki mpe mwasi nde akangaki ngai mwasi
15 000 dollars nabimi. On est à justice. On est allé kimouili, ezali banditisme. On est allé kobotola, koiba, kusala batukas. Moni. Mais ce qui est Vital Kamere, justice et Kangi et Etienne Amakala pour la enquête Koba. N'organisez que ça y est peut-être un baril bosso comme on a makamode dans Nambouk. Donc pour voir les Tshisekedi et Zamala. Dengue tatanaya za ekoloba mingi pona justice foza. Ce qui justice ezalité mbogo yokende libosote. Justice yangwana ezali yete. Ezali baye banso bayiba mbongo ya ba congolais. Batongi, basali ba commerce, basali ba restaurant, basali ba okeko tongata na étranger. Justice est la juste landa bango banso. Bazongi c'est le roi. C'est parmi aussi la voix des dieux, hein? Makamozolo, mais ça peut n'anzela ya bonzambe makamozolo. Justice c'est aussi dans ça. Injustice est aussi dans Satan. Zamba c'est juste. Oya yepe na uti kotanga iboso to bande émission. Mais oyo ba bengi jugement dernier. Godalini. Justice ya Nzambe ya ko juger moko na moko kolandisana na maiya sala vidéo ya moko na moko ekobima ba mibi banso ba détruire le monde oyo basali coronavirus kola yebi bango vidéo na bango ekobima bakosambisa bango bakokangama bakokena life baye basali baye baboma ou tatango ya ba belge ti lelo bato yo bakufaka bake ko bomba bango bamusu bakufa lokola balumumba to yibite bazake bakundaki bango wapi bato baso kufa presque chaque jour ngai moko na makambo ya Nzambe na kwese ndeko na ngai yawa ya prédicateur ya Rigini asangili kambo akoloba na kokosaka bato atindilinga basoda bazo menacer biso toya ko bomba yo toya ko enlever yo basoda to enregistrer message wana ezali makambo il faut qu'on landisco il faut qu'on juge bato ya ndenge wana balobaki na ebandeli bazo atagende Tshisekedi alors que ngana sala comme ça la Tshisekedi était président Tshisekedi a sa présidente donc Tshisekedi a sa présidente yende a sa président donc patron dingo il faut que justice ezala juste landa bango ko sakana na patron dingo na te boke zozonga kaka sima pona ne patron dingo na bazupe manduki ba président bazuba mbeli ba président non baye bakokota na mosala ya kisoda mpo na mboka ezala quand même bato batanga baza na jugement bazali na conscience ya kimutu bato kaka baza korefléchir lokola banyama wana eza bato ya faut quand même tester ezala bapsychologue bazala koteste mutu azala policier tala kaka na nzela na biso babomaki médecin moko kaka parce que aboyaki bateka lopango ya l'État na moi babomi kaka pa akufi na nani na policier soko tali policier wana ye akoko sala ni na mboka mais médecin babomaki wana si akoko bikisa bato mingi na mboka faut que ça la part des choses mais lelo ba serviteur de Dieu surtout ba totambola ba garde corps yo tozo mononga simple pourquoi bango moko bayebi ata oyo ya Rigini akeko bengela ngai ba militaire ezaka ba militaire oyo bazana yo wana nayebi te soki babanga nini parce que basali makambo ebele na mokili bazana bango na ebele nga nayebi ke ange ya nkolo aza kobatela ngai utakala basalaka ngai kaka menace parce que nazote ya vérité donc
Yangoana, ange du Seigneur, campe autour de ceux qui le craignent. Zandengwa. Amusus to saraki na bango mon frère. Bafandia na zote ya bango. Baye na malakisi ya lokuta na boyi yango. Bazalaki pe na mbongo mingi. Moko azalaki na mbongo mingi na kouta na RVA. Azalaki marché na ye azui million. Alors alingaki sikoyo ngai na koma mutu na ye yate ya ngai na zwa matei na ye ngai na te matei na ye ezalaki epengwa. Na boyaki. Boya to la confrontation. Gana zo benga ata batei banso ya cet honneur. Boya to la confrontation liboso ya bandi. Sur la parole. Hein? Sur la parole de Dieu. Boya ngai na boya kate. Na discuter na ba prêtre, na discuter na ba baroute, na discuter na ba dio kana discuter. Boya to la discussion bitumbaeza sur les plans des écritures. Donc bakimi assemblée, bakimi confrontation. Bakei ale babengi basoda bakomi ko tambola na basoda na manduki milaibo bango moko basali programme po babo misangai bakei ko fondanga na ane batuaner ba pesinga convocation ngana za na bureau na ngai na kendeki na hôtel de ville okola nkolo yeshwa basali nga jugement na lobi makambo yo po bengeli ngai eza makambo eza ko pesa solo mabe ngana za mote ya iloba na zam nakende kosala programme na bato bazaba na ngai na te ya kabango bakiminde assemblée bango basali mukanda ya lokuta bakanga ngai me bato wana bazaki na bwanya ba juger ngai est-ce que koko linga tosala confrontation ngana lobi me baza musika te bazalaka tout prêt na ibi bureau na bango pe ba ibi bureau na bango baza tout prêt à revenir dans la confrontation. Bakima, allez dans l'hôtel de ville, le binanga et pasteur Zonga et Sil. La Zonga qui, si maintenant dès qu'on a vu ça, ça l'a appelé Moussala Kuna. Dans le gouvernement, il est qui a équipé ministre. Azamuto Atanga, a licencié na français. À ça dans l'hôtel de ville. À Silika qui m'a cassé. Na Tunique, mais wapi frère Aaron ndeko Aaron ye ndienda sambisa kingai kuna lobi oh mais c'est akufa na lobi akufa ndenge nini na lobi te bato bamona kaka nzoto na ye kovimba pe akufi na lobi kolo azo sakamata amen bakanga kinga kuna banda 12h ti 18h na coin moko bazotranga mituna bamutra ki téléphone bamutra ki montre alors que na ebiro comme ça na tigali nazo koba na ko continuer nazo koba na ko talisa ka vérité septième so eza révélé cet honneur eza révélé ngolona noyete parce que bafunda kinga pe na bandaka na bato cet honneur baye ko benga ngai yawa na bureau na kende na lobi na bango bozo pe ngai na bino tondi makanda moko te bokanisi ke na koya kuna pona yoka bino bien bokotika na loba ayo koloba tango na pesi kaka mbote na lobi nkolo nano ayete toko discuter na conférence pour vérité intéressant 14 pasteurs à cet honneur bakeye pa gouverneur bafundi ngai gouverneur akangisa ngai atika na boloko na bandaka tisuka ya conférence na bango gouverneur paye à l'obina moutianer, administrateur. Quand il y a un pasteur casse, tiens la prison. Tu dans la conférence est aussi. Parce que bango bazo kana ba politicien. Donc ba gouverneur bazagande baninga na bango. Ba chef militaire bazagande baninga na bango bazo marcher ensemble. Moutianer wana le bingai na yoka ka pasteur casse na yebiye. Na yebi nenga teyaka. Asali yo nini. Parce que les Bosona Kangaye, Ngai administrateur, Yane, Fonayeba, Nina Sali. Gouverneur pas avec professeur à Onaïpe, professeur à l'histoire. Est-ce que Ngana Tangaki? Alors, gouverneur a levé, te Kangaye Kaka, Moutianer a levé, te. Yo, Lio Kangaye, Bengisa Yende, Paina Yo, Otuna Yemituna, Posolola. Tala mayele
mais pour nini ba soda oyo bazotindela ngai baza na bwanye ya ndenge wana te. Gouverneur abengisaki ngai nakendeke epai na ye nakei na frère ke aza na Amérique, nakei na frère oyo azalaki chef na aner kuna pardon RVA kuna azalaki chef na aéroport tokei epai na ye na résidence na ye asiliki abimi yo osali nini ngai nalobi eloko te. Mais bafundi yo tala piste ya jeep ya soki taxi bus 14 pasteurs balobi na nga nakanga yo osali nini nalobi te nasali eloko te nalobi kaka na kati na bango ke nkolo nano aye te. Subitement gouverneur alobi explique nga nano parce que nanga mpe nazalaki wana mokolo ya ouverture nayokaki bazoloba ke nkolo asi azongi nalobi te bazokosa nde alobi mais alors baza kose basé sur quoi nalobi omoni photo ya nue bango bazokosa bandimi na bango ke nde retour ya nkolo alobi donc nano aye te nalobi nano aye te alobi bafundi yo lisusu ke nakanga yo parce que yo ozote ya polygamie. Alors explique ngai nafungoli bible oyo nalakisi ye nafungoli brochure ya frère Branham mariage et divorce nalakisi alobi mais yo oza na raison kokende liso epai na bango te azwi mpe mokanda na ngai alo asengi yango alobi pesa ngai na dévoré, ça c'est son vocabulaire, na kodévoré yango cette nuit lokola azalaki un homme de science nategelaki mokanda na ngai akangaki ngai te alobi kokende liso epai na bango te tika bango soki bango basilisi ya bango conférence yo kokozonga osali ya yo conférence tokosécurize mpe yo atikaki ngai akangi ngai te. Donc ngai nasi na leka na banzela basi bakangisi ngai ayo na lifoko na Angola na kiti kaka boye kouta Bruxelles bakangi ngai toute la nuit na kasho alobi te akota ote kamalandwa lifoko te pardon kamalandwa ndeko ya baruti akangisa ngai ayo parce que azosala mosala na gouvernement azo na politique alors que ye awa azali kosala mosala epai na biso epai ya noko na ngai tata ya frère Thomas bakangi ngai bato oyo bakangaki ngai nayoki bazocite kombo ya kamalandwa nalingaki naloba na bango me kombo wana bozoloba eza kombo ya ndeko na ngai nayebaki teke ye nde azalaki ennemi ye nde akangisaki ngai mpo nakota na ville te me nakotaki bana ya président natindaki sœur na biso nayebisi ye na telefone bakangi ngai awa ye azalaki moninga ya bana ya président Dos Santos ayebisi bango baye kobimisa ngai kuna esika kamalandwa akangisaki ngai aza na Angola kuna asita aleki na baépreuve ebele. Merci Lambidi. Je pense que tozali camarade tope comment dirais-je, disciple à vérité, pour la vérité. Émission, émission en vérité. Émission, qui est mais pour comprendre que dit la Bible. Et l'homme de Dieu parle toujours avec la Bible. Nous sommes arrivés à la fin. C'est votre émission Point de vue. L'homme de Dieu, beaucoup de personnes vous demandent votre numéro dans la diaspora. Si vous pouvez vous-même vous donner. Mon numéro est tout simple. 099 4 fois 1 9958 0 99 99 199 58 Pierre Casse, mon numéro est 100. Que le Seigneur vous bénisse. Shalom, shalom. Shalom. Donc, ce que vous avez à travers le monde, au Betty Plus 243, et puis aux Zumbalamoro numéro serviteur de Dieu, à Pessibiso, ambassadeur pour la paix, Pierre Kaskazambakana. Un grand merci à Faria Moto, à caméra, à l'équipe technique, qui est le Dieu tout-puissant. En église primitive à Pambola, Bino, Tokuteni Mabumbaye, Mikolo Zalikoya, ciao.